Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe sili ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala. Simo Poso, noka bakei na ipupa, noka bakeli ya ipupa, noka ba makausis na, na noka ba enzo. Ngana noka boyane ba problème, noka asangisaka, noka lukoso te. Na neti bango te. Bandeko, na navandi kaka bolobi na butu, namoni kaka ndeko moko abengi nga binoko simo oyebi te ngabi ah, nayebi eloko nini nango ngabi nayebi eloko te bana mama abi na ngai tozoseka na biso bata ya mp rakale bata ya bamouvance tozoseka o oh, tala bapapier ebimi ngabi o oh, ngabi ah, nayebi ka nde tosaka bavandi ngabi papier nini lisusu abi o oh, tala examen de te ebimi ngabi olandi makambo ezoleka na ba youtube te ngabi nayebi te namoni baye kotindela nga bavideo baye kotindela nga bapapier oyo ya députation ngabi o oh, oyebi te examen de te ebimi ngabi ah, examen de te bana basaka na juillet ebimaka na ba juillet bongo sikoyo examen de ntango ekosalama na mwa nini mpo ebima na mwa nini bayaki na retard nga mpe nayebi te bana mama nzoka nde examen de temps wana ezalaki nde députation oh bakoma bengo babi eh, change yo changeaka biso mpe tochange eh, ngabi ekomi ntina ti natala kote namona Denis Lese mansanga kadila azopangusa ngo na elongi oh, nani akufi na mboko bato nyonso miso evimbi miso rouge nani akufi na zai ngai de nanga kasi towana matanga oh ngabi soko nga nabengabi nani anga akufi abi moto akufi te examen de tanga natala wera koto lisusu miso eza ya kovimba ngabi mapata akufi sylvie akufi oto ya nga makanisi ekendeki ebele ya makambo kutu ya kokende ya badeputation nakanisi nga oh. Wera so miso evimbi bo sylvie akufi oto nga nayebisi nga oh. Akufeli mwana to eh, to ndeko to eh, makanisi bolimbisa nga nani wera so limbisa nga nga ndeko na yo ide kutu te kutu ezalaki ya badeputation oh. Babi eza deputation oh. Ah, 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 ah. Bobangisaka mpe bato mabe eh? Siko ndenge namonaki wana kolela na siko mpo na nini mpo bozwi te babiloko mosusu ava mpe bino moko bosala mpe bolekisa na tv botalaka mwa personnalité na bino Werrason il fallait pas passer olingi ozwa kaka maîtrise parce que ozolingi okota na gouvernement déjà signe wana osali tu es incapable ya kodiriger nani mwa population oza incapable parce que nani politicien mabe na malamu amela mais parce que déjà ozolingi okota na politique la façon no déjà ndenge osali wana tu es incapable bakovalide yo te parce que oza eloko moko ezolakisaki eloko nde ezolakisaki yo ozolela mpo na susi ya mboka ye mosu ozolela mpo na intérêt na yo omoni eloko ndenge ebimi nalobi te eza bongo mais raisonnement bato ekobima bongo parce que toi tu es un politicien olingi okota na nini biso oza bana yango makila ya na kati ya nzoto toyebi ndenge elekaka boye ndenge osalana déjà bamoni non eloko ezolakisa oza politicien tokozala na cope mosusu okosopana parce que olobi nalandi ye mpo olobi ote yo olingaki odefendre banani bamiziki banini déjà la façon déjà olobeli ebimisi zero libungu tulu il fallait pas eloko wana ezalaka ke ozwi ozwi te sa lokola likambo eza te efuta yo nga nayebaki mpe te babi oyo asalaki soki nini non il fallait pas Werrason il fallait pas il fallait pas esopi yo makasi esopi okoleka na, na media parce que balekaka na media soki ozwi ya ato bando oloba lelo nani Werrason ti yesu akoya basi basali conclusion omoni naye komona mpe nolitamba namoni ah, nolitambo yango namonaki su te ata kobenga yambaka yambaka te nzoka akende kosala nini députation na bato misusu namonaki wana bazwi te lalalulala bolelo sona ndonge natene bilongi misusu oyo bazwi te congolais nasola bino lelo congolais boyebaka tekiniki te soki omoni kaka eloko bakongolais bango nyonso bakei yebaka eloko wana ekomi na pembeni ya kobeba nalobango deja soki olingi okende ta ozosala faire to olingi osala mosala so omoni kaka bakongolais baa na société wana ebele kokɔta su société wana te se ebebi soki ozolinga osala mosala te okei mboka moko bomoni bakongole baye ebele kokɔta su mboka wana te mabe se ebebi babebisi deja makambo parce que nazotuna nzoka bato misusu oyo ngai na bando komona bango te nyonso bino nyonso bokendeka mpo bosala députation Bamoni sikoyo ke boza na intérêt. Boye mpo na population te. Je te dis la vérité, mosusu bakoki koyebisa bino te. Na misu mpe na moko mosusu namonaka azalaki na restauration, ayaki na restauration awa azosali kolamba kitoko, atiaka mpe monga kitoko, asalaka tsololo te nini. Olingi obima député, okomemela biso nini na kati ya députation? Nyonso wana mpe ekontaka ti niveau d'étude na yo, osali nini, objectif na oyeli biso nini, tout ça, ça compte. Bakoki kozwa mpe ata mboka yango ekomi ndenge, bakoki kozwa mpe n'importe qui te. Na bato biso na tenga oyo vraimen kolobela biso nini kuna, akende kozwa ne 22 000 euro na ye par mois, asa abetaki machine pendant 5 ans. Nzambe mpe ayoki kolela na biso, misu mpe bazwi te. Eza eloko ya sika te, oyo eloko bokosutukela eza te, parce que mboka mobimba bino nyonso, tokende France, Londres, Belgique, seke ebele wana nyonso bino bozalaki sika, bino moto bokoleka na nini wana na députation. Baza na bato na bango déjà bien préparé. Yanga na mwana, mwana ya masolo wana, nayebi, nayebi nde politique jamais. Déjà baoyo babandaki na bango baya kotia bino kaka mpo na loyenge, bayebi position na yo te. Même osali bango étude fait, soki oza na pui te, libungu tulu. Natalaki bamisu bafrançais bazoloba, misu natali nga oyo anga passe na, na députation, amemela biso nini mpo alobela biso nini? Ngadi oyo aza na nini, na intérêt privé na ye. Il est parti là-bas pour son intérêt privé. Eh, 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 eh Congolais anko mpe nde nateli bapapier yango baningisi nyonso. Masasi makankulala mama, masasi makangudula yango wana, masasi makangudula yango wana. Ekende bolizonga, tala bato bakomolela, mutu nyonso panike. Bozalaki na baintero na bino. Foti sikoyo okopesa gouvernement na nde te, jamais bakoki kozwa bino. Bino obiki mboka yango, namonaki bato bakomaki babsa ebele na mboka, nzoka o députation objectif na yo nini? Okendela yango mpo na peuple nyonso wana, ifo compte ti batalaka mpe bacritère ti bango te. Babandi na masolo na yo, ye kokuta kaka deja masolo. Yaya, tala, boyebi ndenge na bino te, soki ozwi na yo te, tout est grâce. Yaya, na vie, yaya, boyokaka bapolitike yango na sango, okolia na yo. Nayebi na ngai te, moto na moto nde lokanga mo. Nayebi masolo yango ndenge elekaka, natia motu te. Biso mosusu tokie, tokoleka mbala moko ngingo. Simo mposo lobi to député, bozela biso député te. Ya biso ezalaka bonganga o oh, noko bakei nakoma nani. Ah, eza kaka ezoboma. Tout est grâce. Biso tosalaka publicité te, tosalaka eloko te. Otindi kaka diplôme, batali ba étude faite, eh, babi te. Aya déjà so badoute na doute méthodique na bacritère ba na yo ya René Descartes, doute méthodique na nyonso ya okozwa te. Oyo basala philosophie, baoyo basala littéraire mpe bayebi yango na bamath, physique, babiochimie. Tozwa yango na nini, na cinquième, eh? Na cours ya philosophie ya René Descartes, na ya Gabriel, eh? Bato bayebi, bayebi yango wana, na sens wana. Eh! Eh, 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 mboka eningani. Kisaso na biso Zaire, ndenge balingi bateka mpo na kaka bato bazwi na députation te ya biloko miso mpe ezalaki na bato bazwa te. Il y avait beaucoup des aventuriers. Ah, merci na gouvernement ndenge osali mpo trier baoyo oyo mpe batrier bazwi, eza likambo. Mais il y avait beaucoup des aventuriers balinga bakota kuna. Ezala ezalaki ya lokuta, ezalaki ya solo, biso toyebi te. Baresultat kaka moto efundi sikoyo. Anko badepense bosali, nayebi ndenge elekaka. Ah, Wivine Moleka, félicitation mwana mama. Namonaki mwana mama na nga Wivine Moleka. Baboya basambo ya biso yango, mokako swa kende liboso ya biso yango wana. Biso erataka te, biso erataka te. Etikali sikoyo tozozela ya nani? Kena Ipupa, avocat mama, ye aza nde na députation te, ye aza nde mpe na politiki te. Ye aza na ye ti Yesu akoya, akozala kaka avocate. Eh eh, ye aza nde na deputation te, balongolaka mpe na société te. Ye aza avocate ya libela oyo eyokaka ntina liwa ntina ti eh, Keina Ipupa, eh? Kala te, Nzambe kaka azobomba biso. Ye aza nde na deputation te. Eh, eh. Atangi awa, eh? Atangi awa, aosisa mpe awa na deputation te. Aza na deputation, yoka biso e. Ye mpe aza na deputation te, avocat. Ezala bakangi, balongoli baministre, balongoli bagene, ye akotikalaka ntina ti. Keina Ipupa, eh? Ye asali ne deputation te. Bokodoka misusu mpe bacomportement na bino ezwaki role. Yaya, soki osalaka malamu, okomona mpe malamu na yo. Mosusu mpe bazalaki bato bapasse, Nzambe atali bacritère ne abi kutu boye, oza nanu mabe. Bongo soki okoti kuna, okosala nini? Tout ça, ça compte, eh? Yaya, na vie salaka malamu, faites toujours de bien, salaka kaka malamu yaya, efutaka. Miso mpe jouaki, batali ye te nakolela, bato ebele bazolelalela, esimba te, esimbaka te yaya. Eh. Yoki nomona esengo, bato miso bayebi ke oyo soki akei biso awa he, toleloso na ndonge, malongo eza te, malongo eza te. Tata nga nayoka nga bi eh. Werrason, zongela no miziki na yo, hein? Kolinga te, sala hein? Kolinga te, ekoto na makila. Werrason, babotamaka nango, ezaka ya makila. Kozala mokonzi, kozala nini, eza don de Dieu, epesama na mutu nyonso tu te. Misusu olobi boyininga parce que mutu nyonso tu te atangama azala mokonzi, mutu nyonso tu te atangama mpo azala politicien, mutu nyonso tu atangama te azala avocat, avocat ou avocat, azala to médecin, azala te. Eza likabo na likabo Nzambe apesa. Kolinga te okende okima likabo na yo. Okay. Yo mosusu oza no na droit koto ya kitoko, oza no na mosusu échafaudage, oza ozekaka ya mosusu basociété, oboyi yango mpo na députation. Nzambe abi oh, mais eloko nga napesi soki oyo ya vi na yo, olingi oluka siko kuna ya ndenge nini? Zela siko mpo nalakisa oke eza ya yo te, ozwi te. Misu etangami te yaya na vie, eh, hasard eyalaka te. Misu batangami basala na politiki te. Eh, ya toyebi makambo wana nde elekaka. Tuna biso, toyebisa bino. Obiba misu ntango namoni bakeke wana notanga, eh, ya nga nayebaki deja, nalobaka bamiso tosola na bango lelo bakobeya nga. Ngabi ozwa te oyo olinga kopesa bato bachance. Ngabi yaya, bacritère deja ezojoue. Objectif nini oke nango? Oyo nake mpo nalobela bangabi, eh, kuna baza deja na bango, kuna bakolobela. Oyo na okota na songolo politiki, songolo pakala, Te, baza mpe na bato na bango kutu bayaka liboso na yo, baprivilégie mpo na poto sia ozwa ndenge nini? Bana mama, eloko nyonso na vie, soki Nzambe apesi yo, kangama na eloko wana. Mosusu kutu mama, mosusu kutu position eza te awa na poto, asalaka te, ayebi kutu ebandeli neti ya mosu akosala baintroduction te, développement te, conclusion, eloko bakopesa oyo ya mosu banini, badossier. Mais sikoyo kuna okozwa conseiller to okotanga classe ya mbangu mbangu. Ovandi na poto, oza ta oza intégré te, oye kosala intégration na ya mbangu mbangu mpo okende kobima député. Ah, tout ça, ça compte, ekontaka bana mama, ekontaka. Moto akosa bino te, ekontaka. Eh, bon, sikoyo bokoma kolekela biso na te, surtout bokoma kolela, surtout Werrason. Il fallait pas Werrason ye mosusu Nzambe apesa odo na musique ye mosusu, ozano kaka wana. Werrason, nayebi te, Sylvie basambelaka, il faut asambela tuna Nzambe mpo ani mobali na bayebi nango deux fois ou trois fois, si je n'ai pas oublié, Sylvie asambelaka mingi, atuna nanu Nzambe to frère Patrice, botuna nanu Nzambe mpo ani ngai nazoleka te. Yaya, ya mosu eza place na yo te. Werrason, ya mosu eza nango place na yo, koforce eloko su te. Si tokolikoli, osokoli na yo, olingi biloko mosusu, kolinga tokota yango na babiloko mosusu, okota mpo na sentiment te, nasala kombo na te. Ya mosusu bato mosusu baolobela obia te. Ngai nazoyi biso etangama na mutu nyonso tu te asala. Biso nyonso mpo ani toya bamusicien te. Moto na moso Nzambe apesa likabo na ye ti. Ye ano Nzambe apesa likabo ya koyemba. Omoni te eza domo, do na bino ezaka do moko ya art. Seke eza eloko moko ya bino eza na kati ya makila ya art. Ya mosusu bana na bino mosusu mpe baza na biloko wana makila art. Mais soki olingi odétruire yango, odétruire yango okende soki wapi? Okende wapi Werrason? Sambela kaka makasi Nzambe akolakisa oza kuna. Nga mpe nonga namona kuna oza te. Loba nde ozolinga oforce mosusu osala okotisa retraite no kuna okota libela. Loba na basense mosusu boke, mais na voie normale non. Werrason, yo oza mpona osepelisaka population, oza kote ote oyo batia okote badini nini, oza na don wana te. Je te dis la vérité, oza na don ya art neti ya bamizi eza na makila. Olingi obebisa banini na bino pa surtout misusu kutu eloko moko tasalaka na poto. Nameka nano chance, chance eloko pa, mais chance eloko pa mpo noyeli biso chance yango te. Yo moto olobi chance eloko pa, il faut ozwa eloko chance oya nango seke eloko pa o chance eloko pa oye na eloko pamba seke ozalaki no mpe ozalaki moto ya baqualité te, ozalaki moto ya badefo ebele na biso. Bandeko, ifale bato ndenge bakitaki Kinshasa na misusu nani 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 bafami sele mosusu aliaka na ye kafe, mosusu kutu tie azokende kuna atikala kosala te, me alingi abima kuna député. Tala bino momona akoma mpe député yango eza kwangana parce que mpo mboka na biso tozwaka makambo mosusu. Député eza a mutu monene, talaka député ya nini ya bamboka ya baminde. Est ce que osomona ye wapi? Okuta ya na ye wapi? Biso mpo babwaka yo, il faut basala. Ozotala mutu azolinga azwa abima député, ozotala ye, est ce que vraiment oyo vraiment aza na souci ya mboka? Oyo aza na bakita. Nalobaka ngai nakotaka nanga makambo ya naza nanga makambo ya politike te, nazoloba kaka na sens ya députation. Botianga na kati wana te. Lala lulala omba lipasa boye nde ezalaka depuis Kipomba. Nasepeli bino na maestro Fabricas, maestro métier noir ekosala kitoko soki vraiment nde tosololaki bosala yango esala kitoko. Fabricas maestro, métier noir, mobala mwinda aleki libongo na elengi. Nga mpe eloko ezalaki yango eza eloko moko teke botia na bino susi soki ndenge nini. Tout est grâce jamais ba ndenge mama ndenge avie etondaki na badepute na badepute bazokende kosala. Ah, nakesala na député oyo nakomeka nanu sala eh, mboka mobima bokende komeka sala, mais il faut mérite. Eza eloko bazwaka yango hasard te. Soki obotama na eloko wana, yaya, okoforce misu mpe babimi wana aforce na ye te. Ye mosusu basali na ye propagande makasi te, eza ya makila. Bacritère na ye ekokisami, mokolo na ye ekoki mpo akota wana. Ya motu nyonso aza te, motu nyonso atangami te azala politicien. Si natangeli bino wana nyonso ememaki biso lokoso, lokoso moto ememaki biso. Oya kotikala no na avion kuna, mama, avion ekatani, okendeka oyo nakende mpo na depi. Yo moto oza na poste no bien awa, oza ye mosusu chef de chef ya bachantier, chef ya nini, otiki yango wana nde eza likabo na ye mosusu Nzambe apesaki yo. Yo ye mosusu otangamaki osala babiloko wana te. Nelitambo, ngai nayebaki te azopesa Nelitambo. Okozala journaliste elobi te koza nani bapesi yo don ya journaliste, bapesi yo don te kokota ntina bagouvernement te. Ya mosu Nzambe ayebi ndenge azomemela yo mbala moko mpe nayokaka osuki osila mbala moko nkombo mpe eyokanaka te. Ata na bengo na babiyanga eh, Nolitambo akomaki na nini ngai eh, Nolitambo, il faut botunaka Nzambe avosala likambo kosalaka na mosuni te oyo bando kozwa toujours baerreur. Kotunaka moto ya mokili te, tuna Nzambe bino mibale mpo apesa réponse, parce que moto ya mokili sukasuka réponse ebimaka malamu te. Moto aza na ye motu naza limité. Otiki banini, ozalaki déjà quand même na niveau moko, otiki makambo na bajournalisme tout oyo nakende kaka na meka nzoto chance eloko pa chance eloko pamba. Sikoyo oye na nini? Namoni na bakalunga nyonso akoloba nini yango na kuna toyebi te. Moto na moto aza na devoir. Namoni bato ya bamaboke ebele kuna, namoni motu nakasaki kutu mpe saisa apesaki lalalulala balelo sona ndo ngaka se mpe fiso saisa asalaki anko molai alingaka aleka bango nyonso na molai kuna na nini yango nakasa ye mpe asalaki. Nga mpo na ngai, bandeko, na encourage bino kaka bozela 2000, oyo bakosala bazela na 2000 combien, 2029. Kolala kolamu ewumelaka nango te. Bombaka kaka mbongo, nobwaka kaka na kesi moke moke ti ekoki osali, ti mokolo Nzambe akolaki. Soki soki okosala, eza likabo na yo, okosala. Soki eza ya yo te, ya kobanda kodepense no kaka bambo bambongo wana. Mpe so bose bokosangisa ngo bino nyonso, bosungi mpe baveuve kuna, bosali association mpo esunga population, ekesala mpe bien. Mbongo oyo bino bolobaka bawana mbongo te, bambongo bobimisaki mpona kosalela banini, bokosala ngo mpe na association, botia yango na banini mpo na baorphelinat, ekesunga bino mpe te. Bazomona mpe na babiloko moko, babiloko moko ozosala déjà humanitaire, ezokonte yo ye kaka mbala moko nini osala nini yango na mboka wana, Bahumanitaire mosusu okoki kosala mpe humanitaire, mais bazotala mpe bacritère no, okoki kozala nini te. Yaya, nyonso ekontaka ti ozotala mutu bobi te. Soki aleki aseke ya bakoseli makambo, Na bilongi misusu namona ngai baki bato misusu oyo toyebi, bokozwa te, bozwa mpe te. Yango mpe eza nango kindoki te. Ozotala ye kaka deja motema mabe ezokonte. Bato misusu bazolelela yo na mabe osala bato. Yaya, Nzambe akofungolela yo te. Ona na biso, yaya, faites toujours de bien, efungolaka makambo. Kozongisanaka mabe na mabe te, ekango baplace ebele. Tikaka moto na dette morale, tikaka moto na nyongo. Eh, ah, na, eh, mwana mobali oyo nasala ye boye, naka na eloko moko boye, mwana mobali nakwa, ah, dette morale. Yo kolinga totikalaka na dette morale, tikelaka motu nde dette morale efutaka. Kotunaka tunaka mpe te. Tala makambo ngo ndenge ekomi. Liki songo mboma mbonane, Tala makambo yango. Topoli mpe namonaki asalaki, eh, eh, topoli mpe namoni na kotala na sokombone mpenza. Soki ezalaki mbela sa komini nga dokta boye, namoni mpe Topoli akomi te, mwana Kasavuba, metisi na biso ya Kasavubu, Topoli. Nayebi te soki mpe eleki. Namoni mpe na cc mpe nabengaki, namoni arépondre nga. Nayebi te ya mosusu baliste mosusu babi barepêchage eza ya mosusu, mosusu mpe ebima nsima oyo bakotisaki barecours. Est ce que ezalaka mpe na recours? Nayebi na ngai te. Mais nga natikali natikali ntango bagrand frère bangi toyoka barecours te. Soki ka Mobutu anome, babimisi babimisi, nayebi te soki ezalaka mpe na recours. Eza nango te oto okotisa recours na préfecture. Nayebi te soki ezalaka mpe lokwa préfecture bazongisa recours wana, nayebi te. Pascaline Ponde, ya na Jenny Ponde na Grâce Ponde, leki ya Francine Ponde. Mabesi ekotaki nango. Yaya, mpo na ngai bozala malamu, bonne chance. Ekufeli te, 2029 mpe ezali, bokosala na bino butu malamu.